Voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Naluka, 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 nadefa, naluka, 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 nadefa. Ndeko, ata kutu banque eboyi yo mpo na mitif, mpo na mayuya, mais adage akopesa bino si ndeko na bino, me ndeko na bino ti ndeko na bino oyo tokomi na periode ya hiver, malili eleki ye ya adage, ya adage, chauffage na ngai ekufi, adage credit nyongo na yo ya mapa odefa na kisasa na bamama tongo oyo asani ya mapa kake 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 kake, yaka na adage credit okofuta. O nyongo ya bangulu, yaka na adage credit, ezali wana mpona kosilisa baposa na bino. Soki oyo ezozanga bino na banke, yaka na adage, ekosatisfaire yo. Nimero na biso mpona kocontacte biso yango oyo na se. Toza na biso mpe mosika te, tala, botala biso kaka awa, kaka awa, kaka bongo. Bino bomesana kaka, bino bapara bolataka baviviane bongo, biso bana bakado ya Noel eza te. Ntango bokoyeba biso, bokoyeba biso. Ebandeli 300, nsima mikolo 1000, après okei million, après okei billion, après billion milliard. Soki oye na dash credit, après 10 minutes ocheke banke na yo, ozwi mbongo. Dash credit. Okay, when the bank say no, say no. Adash say. Mama e, nakutani na ye moko. Papa, naa na makambo ya oloba, papa, naa na makambo ya oloba, papa. Na Nzambe, ondima te, ondima te, makambo ezalaki boye. Donc papa Wemba oyo ya Musée Shungu, hey, Yesu ade kote histoire ya mama na ngai, yawe na ngai, viva la muzika. Tala congolais niveau aza motema mabe. Papa Wemba, papa, naa na makambo ya koexpliquer yo, papa. Papa, naa na makambo ya koexpliquer yo. Congolais tolingani te, papa. Papa, tolingani te, papa. Nzambe, Nzambe, tolingani tata moke, tolingani tata moke. Makambo ezala ata na bawenze ti, papa ya Musée, makambo ezala ata na bawenze. Omona moteki aoteka, kosekaka ya mpepo mokolo, likambo ekozwa yo. Abendi mesa ne pembeni, abendi biloko ne pembeni, akoma otekaka ya ye ya shungu. E papa Wemba, Musée Fula Ngenge, mwalimu, lelo ekomi boye, ekomi boye vraiment. Biso na nécropole ka nde bamisie bayebi ke papa Wemba osala fierté na biso baafricain, je peux pas dire même biso bacongolaise, osala fierté na biso baafricaine. Papa, oyembi, oyembi bashiki badi, banzembo mosusu ya saisai na Bruxelles, référence ya Shaki Shagufa, ta banzembo kitoko. Papa, biso kuba tozala so toyoki yango, ezo excite biso. Ebongo siko baleki nzela, donc tokomi ntina pui ya nécropole inane ya papa. Ata misien moko ta ye bana po toka likambo na oloba nte, likambo nayebi, et puis likambo na ye na obai, likambo na obeti yango mpe bavoisin te, na oye tie epai ye moko. Papa Wemba, papa Wemba aza misi, aza mwa Nzambe, jamais azala na nécropole, azala kawa. Na oyebisa vie mwalimu, ye moko azoyokaka makambo na oloba. Misie moko ta ye na nécropole, basali baventure, mutu na moto akosika, azalaki occupé. Olie boye otala ata une année après, boye otala nde nini grand frère, papa na bino aose comporte boye te. Ebona oka misie moko akiswampala, akota studio ya musique na kiswampila, abeta ata remix. Est ce que yo banzaka na biso ya bantata tanda ona mama na o oyo baediko bien te, balakisa te, il faut bozala na bolingo. Est ce que na nécropole omonana musicien oyo okota studio, so oyebi ka album ne pola, ata bangusu etika moke babima na album na yo, likoya kopola, okota ata eloko mwa papa Wemba otia ata boye nde papa Wemba anza otia lokwa ndeke ya bamwangelu ya nayoka, ata koyoka eyinda na bimisie moko ta kota ata likambo ya papa Wemba na kati ya miziki ni esilaka bongo nde bolingo eza te. Nde motu moko tamoni na nécropole, bamisien bofandaka bona miziki yango epola sia e miziki oyebisaka musicien ni omoi bamisien etikali nde nalobi yana okesu kosola na mama Amazon, mpo mama Amazon aza mama boboto, ayebisanga nada ye. Loba kaka nde olobi bososo na mama Amazon ke mama ka nde bamission babangaka nga bamission ya mboka biso nde va babangaka nga nada mpo nga so osimbi nga na baviolate fete à la femme ondire olingi oviole nga mpo ebele bazala na tobima na bango makambo mosusu so papa bazalaki envie na ngai nayebisi papa Wemba ako bayokaki ngai azali na nécropole yango babangi koya mpo bayebi ke tobima bima na bango si moto adeverge nga misien mpe kaka ti eyaka baverité na koloba mama e naolela leonga moko ya ya na miziki to papa yemba bato oyemba ya nakomi olela lokola bamama koweti mwana yaka na eloko mwana chase yani ya na nini na kati nakomi olela leo lokola baresever zando bokasa bongolo victoire nzambe nakomi olela leo namba na moye kiswa pale ye na bebi nzambe na ngai mokili oyo bolingo eza te mokili oyo bolingo eza te ngai nandotiaka bamisie ma alaise boye nandotiaka nde nalemba ati kolata soutien mpo na koprotege bapoitrine na ngai te na kotika mpe bamisie te ngai na bango toza sukasuka sia moto adeverge nga kutu maçon bongo siko mpo nalandela bamisie toza pepeno musicien foi tika kiso e nzambe na ngai e na kota place ya supe ezalaka te oki bavante yango ezoderaki nzambe na nga nga leo kolo histoire aza te banteke bampinzo bampiodi bayaki baloba e misie mota aza banda papa yemba akenda nabengi Ferre Gola oza api mpo omonani te na nécropole ayebisi nga donada naa na Angola nayebisi Ferre Gola sava koyo oza na Angola oza da mise à part nabengi mosusu oza api o oh, o oh, nabenga mosusu oza api o oh, nabiako bino o o kozela nandoza bino kaka na studio nayoka kaka ononada na ngai nayembaka parti ya, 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 ya nzembo ya ka okoko korobo na biso ka okoko korobo ya tata na yo na mama na yo basala ka okoko korobo na bino ka okoko korobo ya biso bakolo histoire ako papa Wemba mama Amazon na famille papa Wemba babi nada ye totikeli yo charge ya makambo nyonso misi nyonso olinga kota na ndobuka te bacd na bino na bastudio na bamusike na bino na ndofinga ndo ingénieur ozwa ingénieur adikosa mpe to musike ebima lokola mbunzu yaya nazwa bino. Nga mpe kuna ngi natuna so oyo naye wembaki pede te mamba bapeda ya nga na mwasi na pede te oya na misu mo omona te koni makambo ancien succès oza sokoro oyo aza na problème ya misu solo nanga bien nga na moto forme omona nga te nde nalati ebongami nalati oyo bilamba nga ko natambo ye mutakala nga tambo mutakala wembaki minisa monene yo kosolola na desordre papa papa azali japonais tale congolais omolokai wana problème na nga oya kuna baloyenge te bino boza papa soki wana besoin mwasi olobi mwasi soki wana besoin mwasi olobi tata batonton awapeso mpe pièce oyo mpo yo vina bilamba bakundela bibebe bakundela wana eloko te wana problème na nga mesaki na nga otie buka mapeka boye na veste nolosimba papa ongosimbanga papa namwasa bakonzi papa ongosimbanga mona lichi ya François Mitterrand te mutu bino boza bacapena mona ntie mutu mutu eningana bino mutu nde eza soki to te eza tonto bien so fait de bola ebi papa papa bakopesula mabe bo oyo te tala niveau eza papa wana oza problème na nga wana problème na nga tika tonto jeune garçon makati oye fufa 10 dollars mais diamba 40 dollars ta mabe na bino sika mokondo kasi ozwa mokondo ozwa yango bino bokosaka bakombo misu tomona makambo mosusu me na monoko boloba mosusu so oyebisaka ni onisiko akorio yaya papa mbasa ya japonais tala congolais yo soko fokende na Japon yo na butu so tolali okende ano Paris lobi kutu papa moni nga so balinga balanga na oye na mbali na nga il faut papa Wemba mone na famille oyebi te kabenga mama Amazon moto eza boye moto eza boye na mot à dire na famille bien sûr lakisa na carte électeur yo mwa boye mwana Pascal to Masina yaya valide nzongo kuna na ngaba qui soit pas là. Bino omoni bino ba japonais boma mitu bino. Ana japonais te. Oza wana ni kani? Ana saper. Wa saper. O sapo. Obi. Papa oyo ma Na fere ma kendo tika yo kota na clip ndeni bino pe ba fere répondre makambo mabe. Obi. Otala vanda vanda te bana mikili ba. Yo nde moto vanda vanda. Okokani mana kombo na elongi no na vanda vanda na moni kwa papa mo mama. Ah ndoko doka. Ta bilamba sika. Yayebi kaka nde olongo na mono nje mona mishoni sikoyo oyeba na koba silim okende oyebi bino na neo na neo apostolique etikala inacheve mama ye mwana neo apostolique loba yaya sikoyo ne oyo osakanaki bani oyebi ke liboko no ezosimba mingi ya orate fini mpe okanisi yango nini fami makoma evimba obini wana eloko mpe te osanti kando osimbi osanti tande pantalon boye change marque simba simba osambwa yo moko basimba ya mwasi te en pleine émission basimba ya mwasi te obi badoka te ndeni motino esalaka bien te otali vroma na biyoka yo te toswana ndenge obi mais non, toi tu vas pas me présenter code en boka. Eh. Nada, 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 nada. Nada oyo osala nini awa susu? Okangi na chemise. Obi yaya. Problème nini awa? Zela nanu toza toza na zela nanu zela nanu zela nanu nada zela. Tonton ayambra senga na senga na yo lela papa yemba na besoin bolingo na yo te. Ya so meli ba kisi na bokoko, tu dois te prendre en charge aussi sans pas na ngate. Ita tonto. Zela nanu nada. Awa toza na temple. Nada awa na kufa, tu mourras sur scène ndenga. Nada s'il vous plaît yokanga nanu. Toza na village Molokai. Toza na kati ya village Molokai tozomona ba image oyo asenge. Ayeba nga yo ayebaki yo. Zela nanu nada. Nada tozosolola malembe. Nada oyo osala nini awa? Zela nanu nada. Zela na yo osani obi osani Vincent nga azali na ndako nasali constat makambo neti na nécropole ozoyoka nake nécropole kuna namoni ata misie moko aye te Vincent yango na babi bamisie oyo okosa na oabimisa album na ye o est ce que yo banzaka apenga ekota na kati Vincent jour ande bomona yo nani oyo oboya bamusicien oza nani na famille ya papa oyo nazo comprendre te nga nde mutu naza lokola héritière nga nde batikeli bomengo bacharge ya makambo nyonso batikeli nga limbisa nga ntango Tshisekedi akufaki o nga ndeko ya Tshisekedi lere mama na biso Pauline Nzongo akufaki na poto oyo ndeko ya Pauline Nzongo sikoyo oyoki misusu ndeko ya papa Wemba wana nga aza lokola grossiste ba petite détail nyonso wana ozomona ngai na lokola grossiste omona nga na kati ya makambo ya minene minene ntina nini okuta okufa omona nga susu Nado wana problème ya mutu bato mosusu babandi oza problème ya mutu koma yo bafamille ya bato bakufaka te na yo mpe yo okoma ngai na yo alungwa ta français lokola mwana zela nanu zela nanu bonjour papa. Ah, bonjour grand journaliste. Mais tomoni saper awa na nada problème nini saper aoswana na pede. Tala oyebi nini nauti na nga palin donc na ekitiseli na nga nakota mpe kaka nabalola ata je na moloka inga nde ezalaka sola na nga bien donc naoleka na nga banini esprit mobika te okota olavata mangoko to na ga po ete tala kaka icône de la musique congolais donc ye donc esengelaka malembe nada ndo na besoin banzoto na nga tosanga nao video omoni nga tosanga nao video obi aza, aza papa bato nyonso eh, eh, mama papa olela koolelaokango toko nokango siko omoni nga obi nani mama na bino toso napesi ye pièce aoluka libala noko na biso bakufa tokunda bango na bacostume oyo nabakisa sikoyo ngai nalata ngo na nzoto na nga au nom de Jésus badoka banitasi bayaka badide nzongo badoka tala no nde naza tande te c'est-à-dire yo sikoyo na ye problème nini bosekete na yo kutu mino na kati ya village naoleka na ngai na ndenge ka ezalelaka embrassion ngai nayebi yo oya bakuna nga yo osengi olula ye mapeka epolete oyo moto epolete donc kokota na koti nakuta ye awa donc afukama donc naoyeba te soki batiki ye na mwana soki donc naocomprendre ete azolela olela nini osila nta makambo oyo biso toza nango donc mpasi esila te ozonga mpa yoko oyo otielaka bato makeyele te na Molokai tala ndosa yo oyebi ye te na kati ya famille ya Molokai nayebi ye te aza nini na famille nyondo aza aza mobimba yo elongi lokola jani ajeje baya aveni ku bayebi ye te na kambo eso nabengi comportement oyo. Nada yo mpe kokotaka bafamille ya bato. Pesa ngai na famille oyo omoni nga ata mama Amazon atemi ya na oyaki awa sikoyo mpo na nini? Mpo kaka odéclare mama bamusicien baye na cimetière? Bien sûr, Vincent, ce n'est pas pour rien, papa. Moni kaka nde oloba boye na okango na eloo no wana ekóma makambo mosusu. Loba nanu. Omoni eloko yango ya ni motolu, nakokango mpe na ceinture. Nada nana mposa na comprendre awa oyo osala nini. Vincent, awa nayaki awa papa na problème na nga. Toyoke nanu, s'il te plaît. Chapeau lokola koboy abosani cheval na coin. Ozoyoka papa nde ezala kaka. Vincent, nazali na ndako, nafandi ngambo na milobeli non, nakendaki nécropole, namoni ata musicien moko te na bino, na musicien na japonais mutu namoni asu pembe na musique ya Papa Wemba na obenga na bango. Alors oza mécontent ndenge bamusicien baye te? Oui. Te, oza mécontent, oza mwa mbali, papa. Nga kanisa ozala mayele, obi kozala mayele te. Donc yo mpona bamécontent. Napekisa mwa mama bapede wana, oza mwa mbali. Vincent, nde na boye obi nini? Nabenga maître Bola kota bwako libanda na komando. Ata New Jack awa nakimi mbangu, New Jack nabengi bazulu. En fait yo mpena oza problème nini oza? Nga nakolinga te, nakolinga te basalir kombo. Baswana na mwasi te, nga na mwasi abenga bato nyonso bonde na opima na bango mpo babaluke. Otianga numero na oza courageux na olukeli. Courageuse, mobali azoba akola courageuse. Omoni omesana nango. Mais tant que les grands sapeurs tolela tolela une année après matanga papa, mais tant que basapeur message nini okopesa na mambo etali, mambo etali sapu na oyo etali Papa Wemba? Sapu oyo etali Papa Wemba, atikeli biso eloko moko charge, donc faut toyeba bien koasima yango. Eza c'est éducation moko boye tozopesa na bato. Sikoyo na ngai natuna, nayoki sango moko boye, bokabwani, Léopard bokomi su deux parties. Te, ekomi histoire ya Zaza. E Zaza, e mwana na ngai odindi na mai ah Zaza na bapota boye, pesi na biso mwa mokuse boye, monoko monene boye lokola aliaka bleban soki nini boye, tout ça, mokuse boye, azalaka na abetaka mwa makolo, autaka bakota. Kindingu. Te, nayebi ye te, ngai nayebi ya Zaza. E Zaza, e mwana na ngai. Owele nini na Kindingu? Te, kapa te, wana Zaza nayebi kokombo na ye te. Na ye mpe na molokai nasola kobwa pede oyo te, nasola mpe kombwa Kindingu te. Te, pour l'instant to bato baretenir ke Kindingo na bino bopanzani, bino botikela na banani? Tokopanzana na ye te. Biso na tolataka bilamba solo, Kindingo alataka bilamba lola bango. Mais lelo yo sikoyo boyi Kindingo, azalaka mutu na bino. Ebembe nokufa bakundo ata bagunanga te. Baotala kofinga bato. Bana bozape na eseda, bana so elongi nange ebimi bakima na nko. Olobi? Mobali mobimba te, mpasi ya pamba na ye, na ye kuna mpe, donc na yo kuna e Zaza e yo mpe Zaza, yo mpe Zaza, mwana na ngai odinda na mai. Napesa mpe lokwa badetail te, napesa nsima lokwa bagrossiste bosisango mo nsima na bosisango et puis yo abagunanga te. Bon, nada tosisa show na biso. Nakutaki bino awawa, nakuti débat, discussion, bato ba bato baotala biso. Ngai na ye na kamera mpo bayebisi ngai ke koswana moko eza na Molokai. Yoka nanu, nayoki sango na mosika ke yaka na kamera mbangu, nada eyotya désordre na lopango bato ya Papa Wemba. Yo nayeki mbangu, nayeba désordre nini oyosala. Pesa message, pesa message na bana poto bayokaki sango ke nada oyosala désordre na lopango ya Papa Wemba. Merci beaucoup, bana poto. Na ngai nalobaka mpona osisa, donc nde eza boye, nada esili te, oyo eza kaka premier épisode. Bomona yango so epa mama Amazon na oke kuna na obeta portail, baofungola sikoyo na oexpliquer mama, mama e omoni nde eza boye. Nayoka na musicien te na komba papa, nayoka ata te ko musique ya Papa Wemba kala, musicien abimisa na monoko te, mpo monoko wana musicien kanda obwaka o Papa Wemba. Nayoka boye, na bandi kolia musicien ombanga na kanda, bien sûr. Ebokati bitumba biso basi ezala nde tofinana, tozambrasaka, oyebi no te. Mbala bato. Kanda te yaya, kana kanda. Kanda alobi kotula, ekomi kokanga mibala na makasi, okomi oviole mibali. Vincent, na ndenge mabe te, moto aza na mbongo osomba avion ta kosomba ata velo, moto ana besoin ya kokanga nzoko te yaya, kokanga ta mboloko neti nga azwi yaya oyo eza lokwa lipapa monani ya ntima mbeta, mobali ya boye oyo na opase ne nuit oyo lokwa motu. Mobali na yo? Nazwi ye ka par défaut. Bobima ne lelo? Naoluka bakonzi, naozwa te ya obikokota nzungu, nazwi kaka. Yo obima ne lelo na soir? Nasaka makambo wana te, nalingi nde yo libanda molokai mpo awa. Susi no sikoyo, yo sikoyo olobi ni mpona? Nalingaka ye aza libanda mpo komba papa bakosalir te. Talaka papa, pesa biso babato, biso bamadeso ya bana na kati ya bamatongi oyo tambusa. Makambo na makambo ya bilamba mpenza, donc tozobeta copie conforme. Loa ve na nga papa chéri JB Mpiana, que je salue avec joyeux anniversaire, akokisi 50 ya makambo ya bilamba. Donc toa 48 ans non impayé. Donc tokutanaka na bakonzi oyo, bamama Wivine Moleka, bave na biso baobemi ndako nzala nzoko, bave na biso ba Jean Marie Kasanda. Donc makambo oyo, tomona makambo ebele. Nasumba na avion, nalia malewa avion. Donc na kanda ya bana molo. Prise mo obetaka boye, prise mo obetaka boye ya madeso, référence na yo. Obi. Ondire yango ozala na tata na mama, vraiment babimisa ligoro de na place ya mwana oyo mutu te. Oyo takanga nakotatolo mbata yo, Nzambe nanga oyo namonaki nzo tata na bino engonza na Braza. Voilà, moi quelques mots na bato baotala. Te, moi quelques bambote kaka. Oyebi kaka madeso ya bana. Napesi bato tu oyo balingaka ngai, star na bango, saper ya Léopard oyo ya Boga. Donc napesi bato tu balingaka nga mbote, bamare na ngai, baOdete Lesa, basere na ngai, ba Emile Ondi, bana tu ya Strasbourg, mpola so na bana kolia malewa na kati ya mboka libanda. Nabosani te masa na ngai na Tikongo, nabosani te honorable Wivine Moleka, impératrice ya Willi Mushadi, kwadi ya mboka Ferregola, Jésus de nuance ya dada mwa bana Ines Due, bana tu ya Matonge Molokai. Tomoni bavenez ebele, baroyaume Japon, ba le guerrier combattant. Donc bana Bandal mpe yo oyebi kaka. Donc naza wana. Na téléphone. Na ngai eza 00243 81 45 94 934. Maman Wivine Moleka alobani na Tshombo: "Vous n'avez plus d'unité, veuillez recharger votre compte." Faut napesa numéro, faut nobenga mais olata bien. Voilà, nada olobano babogara basali. Nabi yaya, babogara babebe, ata bogara mosusu nakutani na poka oyo naolieka lokwa Kongo bolo ya na okanga zolo e nazwi te. Oyo naoluka yaya, babi confie toi de ce que tu as, neti oyo naaka na oyo bikokota nzungu nde ezala kaka. En fait, ndenge no baka likambo mpo na suka, bobanga te. Bana nyonso ya poto, omoni nde na boye, esi nabima na politicien, esi nabima na soldat, esi nabima na criminel, nabima na fazer, leo na obima na Japonais. Boyo, est ce que ye aza d'accord obima na ye? Yaya, aza d'accord, aza d'accord te, si akutani ndenge tokobima. Yo violaka mibali. Bana poto oyo ayebi nzoto ya mwa mobali oyo, ya na obetela bino lisoko te. Azala na cicatrice so batonga ye awa, na oyebisa bino mpo na omona nzoto ne omoi yo eloko oluki osisango. Nada keke mbote na bato baotala biso, neti Malolo Loris la Congolia aotala biso. Merci beaucoup ya ngai. Rata te na mwa papier na nga. Papa, omoi monoko wana, batela yango mpona ozala na besoin nango kamini te na chambre. Monoko wana, batela yango yaya. Na afuta chambre. Obi. Na afuta chambre. Ata ye atanga ya tolinga, tokomi da mutu moko. Yo olinga mbala na makasi, aboyi na ye. Yaya, obi, nazwa ku basoda kaka na oswa na boye bongo oyo o Japonais. Nada keke dédicace. Ja Bajaponais lelo balinga esi toyeba. Balingaka nini? Mwa debuli yaya, tokokende na biso na pete. Bula nini? Yaya no atie boyoka ntini. Onwalaka. Nga bayaka, nga bayaka Red Label, Black Label. Nakɔtaka chez bango awa na Molokai, na kati bamabende, nabeti mpe tour na Saint James Hall, nayoki mwa concert nde ezalaka. Nga vivre. Noir rien. Ah non, nga kaka bave na nga, babrise epangi ndongo otiela. Tobayango biso mbaye moi lelo ngano tobaye no. Oyomela diamba. Namela te ya me, naomela mpona osepesa garçon. Nasali biloko ya pauvre père zelat. Napesi mbote na abenga mosaka tata so ozodeplace balangage, tobebisa émission. Nada, pesa bato mbote. Bebe nyama ozomona te, kaofinga nga apres yo. Ofinga journaliste. Na nini ko Nada, pesala keke dédicace. Merci beaucoup. Napesi na mbote, balobi la charité bien ordonnée commence par soi-même. Napesi mbote na Choco Frappa, ma copine. Napesi mbote na Fanny. Fanny, napesi yo mbote. Fa napesi yo mbote kanda ezalaka la perle noire. Napesi yo mbote Oda Lova, bayi bakopi na Nada. Napesi Oda Lova mbote, tonton Gilles Dikando motema. Osalaki Fanny Lombenga, Fanny Lombenga. Fanny Lombenga, napesi mbote kasi te yaya. Perle noire. Fanny Lombenga, la perle noire. Bosali mpe Bibi Shimbombo wana, bamasa na bango. Ya solo, Bibi Shimbombo, napesi yo mbote. Ya no namoni yo te, me na sentir que ozala sucre yaya, kiswampale babi mwasa songisongi de Nada. Natanga kombono sia, natangaka tonton bomba monoko wana, ozala na besoin na yango. Merci beaucoup. Et puis tonton Gilles Dikando motema ya mapofi nini kanda ezalaka. Nansi Kuseuluka, oyoki nde naboki tonton Gilles Dikando motema ya mapofi nini nde ezalaka. Bijou Mbunga, pourquoi pas à toi, Pamela Moussasa, Barbie la grande, Barbie c'est et pas nos grandeur. Et bon, jeep moi, moi ça n'entend pas dans la poto. Pamela Musasa ba poto mosusu batambola makolo bo jip mwa mosana otambola nango Vincent mokolo ya poto ya nayebi te moko so nzambe apamboli nga na mwa mondele na nga ka nde tobima na chambre bo apesi nga mbamo motuka bongo nako exiger. Et puis napesi mbote na Loris la Congolaise, Malolo Bekam Babi, vitesse à Western Kande Zaka. Et pourquoi pas toi, Azuli Zulema, Lumière à Trogadero, Mimi Chikeva, Nani Suna Bosani, Karine Evoloko, Ya Willy Moucheni, code, code Amboka, code mondial. Obi? Wa, wa papa te, wa papa. Bien, merci, chers amis. Non, non, téléphone, apesi te, boni buzoba boye yaya. Eh, merci beaucoup. Pesa papa. Obi, Obi Vincent. Pesa papa numéro na yo. Nkona opi obis na munoko en pleine émission kabolo na mwasi ndo omona ke oyamba mwasi. Merci beaucoup. Numéro na téléphone eza plus 243 89 63 211 91. Donc bato nyonso bolingaka nada napesi bino bambote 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 Maloris esi nalobaki bato nyonso tonto boni kodenda boneti okimisa baza na poma mitu te batonto nde naolobaka ba bando odendisa makolo. Risque de mourir pauvre dans cette vie, aux religions. On se comprend, kopo oyo nde yanga. Donc luka kopo. Bon voilà nga na tiki na nga bino chers amis téléspectateurs, merci na bande de retour botali show oyo toyaki po tobokaki nada aosala désordre bo permettre nga na désannoncer s'il vous plaît. Donc tokutaki nada awa babisi nga nada ayosala désordre dans le pont ya Papa Wemba yango nayaki mbango na caméra. Donc tomoni ke nada aye kodéclare kaka, nada aye kodéclare kaka ke bamusicien tout oyo bayaki na cimetière te jour ayi nani ya Papa Wemba, donc babeta lisolo ya Papa Wemba to wana nada moto azwi décision wana. Merci na président Adonis Ngambani Mbambi Echeveri Muzangu la sucre poupée Barbie Mama Bonheur mbote ebele. Et puis na Parousse esa yo cameraman assuré asiraki bilili Patrick Ngambe Info Mondial mbote ebele. Donc sinon Patumboma toujours pembeni ya nada toyebaka te soki ozala mobala nada to nini, mais sinon merci na bande retour obi oponela maître Patumbo eloko mabe bongo. Ah, mais ça va. Non, ça va. Non, yana meka ba misu bazala bomona libanda ya mokie me na kati ya mekai mekai. Yo mpe nango makambo obininga nga mpe babetaka basi toki lilobela ngai fa mpe nie basolaka basola yango. Tokende tosola.